Shalom, shalom, peuple de Dieu. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous qui nous suivez depuis la France, l'Angola, l'Ukraine, Lubumbashi. Depuis un peu partout, vous nous suivez. Nous sommes sur notre chaîne YouTube, Communauté Évangélique Tout va bien officiel. Restez branchés sur notre chaîne et n'oubliez pas de s'abonner. Que Dieu vous bénisse. Jérémie chapitre 11, verset 18. L'Éternel m'en a informé et je le cite. Alors tu m'as fait voir leurs œuvres. Amen. Yawe Nzambe n'ongote na susuli yango na zibo yebi na yango pe amonisi ngai misala na bango. Amen. Tubetana maboko makasi lolengele. Alléluia. La révélation éclaire l'homme. Ayebakane en tant que Nzambe posa ya moko moko, kolela ya moko moko, minyoko ya moko moko. Ayebakana o basali bango ke bala kokoma bango. Ayebaki oyo balonaki bomo ya mabe kati na bango lokola lelo ezaka na bato mosusu omona azo vivre bomoi oyo asengeli kovivre te me baloni bomoi moko mabe kati na ye mpe ezonyokola ye. Ndakisa ya basi mibale banda kovanda ndako moko me na kolala pongi moko alali mwana mpe mwana akufi. Ndenge moko mpe bavi ya bato ebele omona mpe baloni vi moko mabe kati na ye. Okomprenaka te me nga na kovivre kote me mpona nini nazomona makambo ya boye. Tika nayebisa yo Nzambe na bomoi oyo nanga tozoyela awa azali Nzambe oyo nyonso eza bolumbu na miso na ye mpe atalisaka revelaka na basali neloba amen. Naza kopambola Nzambe makasi mpona emoniseli na ye ya ntango aza korevele tala kufa ozosambela me tala mitango ya mabe ndenge eza kobongisa mpe ndenge etelemi ya ye eza kutulukamba kolobela te yo oza wana ozotiaka na kokamba ezali lokola nini na ndimaki te. Alleluya. Okona bakalinga quelque part bazosaka pasteur frère wana azali ndenge alobia amen abimeka moke sango yebanga o akufu ebi bandeko na ye baboyi kolela bayoki ke ndeko na bango akufi me baboyi kolela mpo ezolekela bango mpo bazalaki nika wana esalipike sikwaza na kati ya moto. Donc mokili oyo tovandi soki ozotambola na blage na badistraction mokili ezosala distraction te. Akozomona ke Jérémie awa azalaki informé po le prophète Jérémie yenge monoko ya Nzambe loba amen. Yango nde bazali kokandela ye baplan mabe ya ndenge na ndenge ela kosalama na nzela na ye. Bo likambo nyonso acte nyonso banda kolinga bapose mpona konyokola bato ye na nzela mateya. Alleluya. Bamena bien. Alleluya. Nazotala nazomona olibaka bamen kotokutuye. Alleluya. olibaka men twana komwa Nzambe oyebi ke ezalaka malamu te baki tobetela Nzambe maboko nyonso maboko nokani mpo kobetaka nyonso ekotaka loba amen. Mpe ezala na esengo
atotile kolete olote kwa ndoto mabe omakamane na nenge nzambe asali kolam amemi en église sepela David abi nazanga nesengo wana babinanga toke na ndako na nzambe weke kuna mabota esamanaka wana kosenga kimble kwa nzambe loba amen wana kobika loba amen lomwe yange lobya mawawa. Alléluia. Wewe visage na message. Tango zo tambola. Visage na message na yako. Ekana batu mususu aboka biloka na bigeke certa ondo tambola matino so tsaka ko ba biso ko bimawe ese so ba ko ni amana ba. Alléluia. Non, mais faut que tu laisser. Bo azana biso awa loba amen. Amen. Ayebine posa na yo ayebine kolela na yo pe na ebisio ozolela peke na kondima na nokola makasi te soko za moto na kondima okola okobandolo na problème wana kelelo eza na problème lo amen okomona likamwana na sama kolo na yo yo kansinga na zote yao nezala makambo te ndangu tukakanya yanga koleka yo voir même tire ba famille na bino. Amen. Tira wa familia bino. Wa misusu bakane bali yaye. Melekolo yaka tuta l'église zoba mateya. Magonde lezo salama. Alléluia. Nzamba zo kango na yo. Amen. Na iba mama moko ayaka wana bane 97. Mama na ndaka mbolako. Konega tambula maboye. Zobane akoma pusu ya mobali na ye akende kosulaka ye mbongo loba amen. Loba nisaka eshaja mbongo butu nyonso weza na bato sakotika na chambre kena sambeka kusingo baza amen. Bamsumbi balibika kena wese atepe azu mbongo na ye mbongo msala amen. Mama wana eko salama kaya séminaire séminaire wana yendekilaka mabondeli pour prier le change à la situation. Mais frère prier les salama sima koyoka liloba na nzambe po liloba na nzambe yamone petro na biso ezombisaka biso kwa na nzambe soki ndenge ovandi awa ozoka liloba na nzambe ozaka na kolelalela mon frère ma sœur okozeloko te yamana nayebisi yo ata problème ya libala ya kokota ya voyage ya commerce ya finance tiango pene yoka liloba na nzambe tala nzambe aza na makoki ya kosalela yo amen. Maman va prier les salamaka. Mon congrès bongi. Mon commerçant mon bali ne me dit que avant ensemble à l'église là tout va bien. On va na benga bitala. So lina za fo ya commerce na pesa yo. L'homme à l'église. Amen. Kedero l'église mususu mais église wana longwa. Amen. Mais comment vous avez pour l'année papa le bâti n'a soukunate ah you n'a pas si volé oui mais ça va c'est on n'a pas sabiki aux autres de l'église à Gesem amen il a dit c'est mon casse alishoka hakuna na fo ya commerce à récupérer et bon il a dit nebe la bana mabota na boy peli bale Ongabe na boya ba divorce na ndika kamote. Na pia kamote, na passer ka kuya ka divorce te. Kampo boyo kana kapielo ba amen. Haleluya. Kuya ka divorce. Bana yo zanga ko ba. Yeye kutata mobali na pesa mbongo ndio sana ndaku na yo sana na libana. Oyoki Boma loba wana kolobana na fani na wewe libala ndio angwana boza na ndaku na bozo bota pe. Aleskoli kamana wa boka ba. Topuya kamote. Lata ingabi ikamte mama, okora belo ke église mususu. Sawa. Amen. Pourquoi? Papa
Kama ni ndio utakozile sumbo kwa zati. Wako msaka ipusu na hiyo. Tena kama kwenye église badako reveleo wa makambo. Haleluya. Amen. Oye zosema na molili. Oba zoko misa na molili. Badako reveleo wako fose pelaka. Biso tulaba pega lomote oto bikula kabato metulaba oyo zamba revelaka atota satani bazima balia. Kande babu akimalati. Kande kama nena nizo sama na babalabano. Kala na fami abotame. Kala kindoki. Kala nikelemba. Amen. Kala mtuwana akamu la manega ka na mulaia simantaba. Wala watushwa tamu na mulaia simantaba. Onotamu na nzela ozosepela na mtususu watabia ozela kalate akolongwa mesikana ebisayo nzambe na bomoyi wazana biso awa. Haleluya. Azana makoki ya kokangola yo ya kochange situation na loba. Amen. Jérémie a vu révélation ya complot obanguna bada kosalela ye. Ba complot eza nini? Ba complot ezali mabongisi ya mabe obabongisaka na molili loba. Amen. Na pesa nino litatolia frère oyo batina na disante. Amen. Na famille natali oba famille talie bali fo famille fois bake banga mabiso bolingi famille koma na mbongo aloko pesa la mtu moko ya valeur ya mwana yungu ta valeur yo na ila ja ulukama. Haleluya. Valeur sana mbongo te mtu kate balupangu te meko pona mana yo atange mwana na zabero bana. Ona mutu ya munene soge na mutu bazuru kabasa na mabe ezande yona. Soge na mutu saka na zonguru matuto tu na ye ezande yona malwa. Amen. Il rôde comme un lion. Ngana sali biloko loko bigo bo bato musala mulili bataka pena travail ba bureau d'étude ya bango et travail aka ngambo suna kenebe mekoko na ba ine du matin papa mo batela bi ande ko merci oye kolelisa biso vraiment mwana na biso tolinganga ye mingi kama zo bongo ngana zo wake batu baliyeye eza papa wana na maninga na ye. Haleluya. Amen. Tolinganga mingi metala ni kama nenge yeli ya mwana nzamba batela bino merci metela bia mawa alekiye ulala die ko papa on après quelques semaines na kufa naye. Sikonge ko oyo loko lokola pete ko baliyayi atine na disam ake ko tika biloko pa ko na ba Isaac so jibis awa na Saint-Thérèse voiture zana 12,000 tikisa pour le moment et soupe moi na ba zana ngo okelemba ngo ba ta 8,000 bazui ko bazo sala mo pa na ba. Mais il va payer sa ticket. Donc, mbongo ebele va payer sa ticket. Quoi que, quand on a besoin d'un mbongo, on a bien. Mais si on a besoin d'un mbongo, on a du loco. À quel moment ne pas mon sali na zabeba? Amen. Yom to bois qui s'est babasali en zambe. Dieu dit, quand c'est conflit pas zambe, tu as enfermé, mais pas sali na ye, tu vas réussir le bas. Amen. Toi qui es pauvre, mais ma sœur n'a pas besoin de voir ça va te aider. Abi fois que pas mon salaire ça. Moi qui abi mon salaire ça mais no pas tindi ngale itika bilo ko pako. Kama zoloba mon salaire ça va être bisaye et ça a plan accéder salami okufa na nzela. Alors on peut aider l'autre, on reçoit pas peine ndako na binote, mais tout ça la prière l'église. Amen. Wana no kwa bilaga makamesani esi nenge ni corona seka bwana nenge makanisi ya moto na zambe ya boka bwana yeye makanisi na ye esimbi me lokola keneba musai na zambe zamba ni
Top. Amen. Non, quand vous avez pourquoi pas. Pourquoi? Bien. Vous connaissez un conseil à Guinée, donc on va de la soupe de l'eau. Ok, mercredi. Mardi, nous va être là. Rien. Amen. Parce que bien, il n'a pas de licence. On va communiquer. Si vous avez dit, il n'y a pas eu qu'à s'amboquer, Nanzela, mais ça fait la colline, mais non, on a vu que tout le tabac de sous soi. Avant que les gens ne m'attendent pas, est-ce que Nanzela va vacciné sa famille? Oui, je ne vais pas voir. Est-ce que nous pouvons vacciner sa famille? Vacciner, on va ça la ligne. Amen. Oh. Non, mon opérant à la bio hôpital. Eh, mon papa m'a connu awa. Na tale ko banakil kiba malem abina wa benga ngakini. Comme na mabeza ngakini frère King. On va mabeza tuso abenga. Osambla na église ya pasteur Muntu. Comme na mabe Muntu. Bana kombo ya bale loba amen. Timba mangepa ya Nzambe loba amen. Papa Botio ça va, maman Botio ça va, non quoi d'aller yaya moi aussi, mais mon gars que les anza, Zambe, c'est pas la horo Zamba zolo banayo, azo révélé yo comment on a les banques de Zambe, voilà horo Zamba zolo révélé, et c'est là pour moi nayo, et c'est là succès nayo, et c'est là réussite nayo, et ça le va amen. Alléluia. Zoane pasaka na kati ya complot. Nzamba zotalis. Atani toana kati église. Nzamba révélé makambo ebele. Neto ça. Ovandi wana mekazuna matesi tala strength. Tala strength. Tala wana msazana ma décision mabele posta kutati église. Atani ça. Pour la révélation est claire. Alors Nzambe a révélé Jérémie, mais à sosolisi Jérémie, misala ya batu wana loba amen. Oba luka kifoba omae. Sika nae misayo. Ta otoza. Mwana nza. Zala ni muni seli ya vina yo oyeba. Kendeki tozabu mabete tondi. Ezoluka yonanga loba amen. Tala poisson. Tala poisson negetondi. Oyebi à travers l'idée ozo mikesino banzambe okoleka nzamba kolekso betape ebele pour la vie na yo. Tala poisson. Tala basida. Lelo kuti ba morgue et comme ya azolo ba mo presque nini vie. Hein? Viens, papa va ici. Na ba morgue comme le bakenda ba viens ici. Bobe botile de na morgue ba babi a essayé de tout aimer et ça na place mongo. Tire na morgue. Wala peut-être que le jour aujourd'hui, non, côté la place de la ici. La place wana. Malini za kama kasi. Nzambe tala makambo yangwana misra yo etala emona amen. C'est le mot c'est 71 000 côté nous sommes au feu pour côté 15 000 mais côté vous n'avez pas 71 000 makambo meni comment va gagner pour les élégies. Ne va ni sala serke ba ko na cimetière serke koi fo ba ko isaye ba tomboli. Alléluia. Ta ba tombola ba tela na ba couverture ba pesa ki za tena se ba carton. Yo carton el matisi aba se da couverture mo. Tala makambo tone. Ya mwana na nzaba. L'homme va dire distraction makambo fleur comme ça côté ni séminaire de délivrance ali wala mwana mutaya l'église yake tala vraie délivrance ni pesa na maboko ya Nzambe Nzamba simba yo abate la kayo abunde la yo lo bagane maladi boyana ngo
tomekoya nango etali ngai te etali ye oyo akona ngai. Alléluia. Lelo tala ba prophétie tala bisango ya ndenge na ndenge tina bawenze bakoloba mpe makambo ozomona. Amen. Balobi makambo ozomona me nzambe alobi nini mpona aloba nini mpona yo. Pour véritable prophétie bilanga nzambe motema na yo zala lokola Job. Job chapitre 5. C'est-à-dire que j'exposerai ma cause. Il fait des choses, des merveilles sans nombre. Non. Il répand la pluie sur la terre et envoie l'eau sur les campagnes. Délivre les affligés. Verset numéro 12. Il anéantit le prophète. Il y a une révélation. Il y a une il y a des fois il y a des gens qui ont si na ba famille ya misala na banzela na bawenze mabongisa mabe oye asalaka makambo ya minene pe babolamu ezanga nombre. Amen. À cause de la révélation à temps qui me le pense avec un zéro ma bonne de lui. Alléluia. Et puis, Yesu Christo, Adana kisa munene. Yenzambe. Mettez ma gueule à mon moto. Yesu Christo va comprendre chaque jour. Et là, ça va la Nene mokosoki ye Jésus-Christ ba comprendre mabe ba bon sama ya tele bongo yo nanga. Alléluia. C'est pas le nom de la gloire à Dieu. Yanga suma je ba gloire à Dieu. Ce que Jésus-Christ est nzam akimila kai panzambe bongo yo nanga. Job out akimile panza abikuna ngaya koleta yelera bamusuka msuli bara bakanga. Amen. Commerce bakangi bafrene kema kamnesi bakate bango tu bafrene bango tu batermine bad mais tango kimile panza mbe nyandana mabondeli nzambe akofongola oye kanga maloba. Amen. Asalaka ba grande chose insondable. Qui ne pas nzambe akambola yo a changé calcul ya vie na yo ba projet mabe tosalama ona yo okimile pa nzambe akobebisa ya moloba. Amen. Omona lolenge nini nzambe akotombola yo nzambe akopambola loba. Amen. Bego lekela bango. Alléluia. Bego lekela bango. Adam nzambe oyo atindikaka mai na bisika ekauka anokisaka mbula na mabele yango ezali nde yo na nga mbula eza nde lipango liloba. Amen. Alléluia. Tango ozokimela epai na nzambe akonokisila yo mbula eza bénédiction. Bamusubi na bango ezalaka ya kokauka baluka bato bazala bangoma na bakampagne so babikeli na bakampagne ezalaka bisika moko pasi bamususu bazwa mai po basala distance akozala te koka kozwa mai me nzambe atindikaka mai okoza motu moko vie kauka batia vino bisika mabe pepeso alipamboli kokoma te metango kimile bana nzambe akokomisa lipamboli esika yo zali atindikaka mai eza nde benediction loba. Amen. Alléluia. Atindikaka mai loba soka totindika mai liloba na nzambe oyo eza mai.
azotindikila yongo yaona tia kondima na yo pa na Nzambe loba amen. Kotikala kaka te ya kokamwaka makambo ezoleka siko na mokili. Asikoleki na bisala binoke na loti ndoto bazobeta minyuki na likolo mapata nyonso etondi milinga kaka na ndoto bazokana te milinga nazomona ezali ba maladi bazobwaka batu babelaka loba amen. Ozomona ngo maladi etondi mais mpona yo nanga wana tozali revele tozokimile epai na Nzambe ekoya ekokwatendre biso te loba amen. Bakoluka biso bakozwa biso te loba amen. Nzambe akosala makambo ye ezala bana na yo eza mobali misala na yo Nzambe akozembola loboko na ye akomonisa nguya na ye na bomoi na yo loba amen. Okomona esengo ya Nzambe esuwe ya Nzambe ekokokisama na vi na yo posuwe ya Nzambe ezali ke yo na ngai to prospere à tous égards. La bonne santé misala esimba bien ata salaire wana emati te me moke wana ozozwa makambo minene sa na yango loba amen. Po bato balia mapezaka combien bambisi combien mais omoni wana loboko na Nzambe esembolamaki likolo nango mokama na mokama ya bato baliaka peta baliaka oyo etikalaka balokotaka ebisaka koole panier 12 donc koloba ntango nga na tie elike na nga ntango nga na mipesi na nga epai na Nzambe atakako moke wana loboko na Nzambe eza likolo nango ekoya ebele mpe ekokokisa maloba amen. azali na mutu ebeta abenisi mwana boye grand commissionnaire bato ya cercueil donc na biye na so mutu akufi bayebeke Richard azali so cercueil bazoteka mo $250 soki yakei ata 180 ale oyo etikali wana ya nani ya ye mpe koko na ye apesa ye livre wana apesa ye bapriere eza kuna na bapriere wana badesebe ezali misuki sengele marto ezali babibote ezali batete kikombo eza elo bapriere misusu kabeti yango soki eselikaki asimba marto asimbi marto soki eseketama aseli bapriere abeta marto na nzete to na miraki abeti pa oloka mutu mosu azotambola oyo kibotaka mutu pa akwe amen. Ntango akokufa po bakunda ye akoyaka koluka ye mpona serte. Ntango Pierre abimaka na prison akendaka wapi akendaka kaka epai ya ndako ya mari epe banda kosambela tia na eloba amen. Eza makambo esprit Richard abenisi mwana azobela me mwana azokufa te yango wana akeba ozobota oyebi ple ya Nzambe mpona mwana na yo te bana misusu bazala na Nzambe abongisini azala ne paster sikoyo tata ndoki okeluka bakisi na yo pesa ye Nzambe abongisinaka koza paster akokufa te omona abeli me abelaka me akufaka te makambo nobe moye esimba eza te suka nango mpe yo okufina. Richard abelisi mwana abeli bate bapelo mama wana asambelaka awa me lokola tikane kwa na eglise akomaka bitambola yo toza bitambola tika vanda kalme ba amen. Yo kaka makambo ya boye yamoneza bomoni bakende kuna hopital asa bien Nzambe lokola tiaka levu apelaka levulu alelefere kati na mo ate posa mokolo na mamango ayakosambela bana mwana napata kama nateli wezaka pese mutu asambela wakala ye aleluya lokola lelo mpe nazomona bato mosusu asambela kala ye nani esemokakasi namoni akakontinya mwana lipe mwana nasaba 7 ans nasuka priera ye makambo ya bibi parce que mwana oyo tozeba te azokufa te padi basema alali azaka nango defa akufa lode toye na ye awa ezaka Nzambe bayekomo papa na ye o papa na baki aoye apres priere totala mpe ye mpe papa koti tozali kosolo mais mwana azobela kopwana o paster
parce que lokola nguya esimbi ye boni tozali awa nguya munene eza awa. Alleluya. Awa te fois te sokoza ndoki ozoyeba makambo eza awa nani aza ndoki tombola sede ndenge otomboli mosapi te na moti na motema na kotomama te au nom de Jésus. Osokezaki nini makambo kitoko kakoni tana bali kotune mama bali kolela ngana tuni omwana azobela kwani bali kolela o pasteur mwana osina bonzai obonzai na nini okope nasalaka esengaki fo baza esprit ya mwana kutu foto ni yango abimisi foto misu batobola na tonga ti ana mokumba batobola yo mutozalaka lokola bana basebele bafo tala keba kama na foto wana era bato bakobenya yo bazwi yo ata foto bakanisa wana n'importe qui te ese tu moment oyo toza fonaka mayele. Amen. Mutu nyonso nazobangisa tene mutu nyonso ote okoki kolia na ye otiaka nde loboko na sani oyoki yo tozalaka na ndako na yo olambi oteki nzungu kakana mutu bali banda balabala ye yaokolami nazoka lisuku na madeswe ateka fikoli na ye soki aza motema mabe asepelaka na mobali na yo atie lokoyoka mabe okufi lobi mpe azuki mobali lobi mpe azuki mwasi na mokili eza na makambo tango toza. Alleluya. Yango na taba mai ne tomelaka boye rabi osila yaka mo bien ce n'est pas n'importe qui aboya kotiaka mai kokende kosombaka mai nikoleki nebisaki bino ke protocole yake kosomba mai mais un serviteur de Dieu l'église oke akalea bien mai pasteur commune atia na pambola malelo Jean Paul makameza na mokili asoki twagelenga maji ya muneko ya munene ya moto na Nzambe protocole asepeli mbongo yo ekeneko basomba mai babi ebomba matanso ata dimanche zoyo mai ya mabe. Amen. Mokili makambo weza revele Nzambe arevelaka atalisaka yaona sebisoke keba na yo mipese pa na Nzambe longo na ba distraction. Amen. Mbongo na besi na maboko Nzambe bana na yo ndako na yo mobali na yo makambo na yo Nzambe azala liboso. Amen. Nzambe kusali abi na na livre koko pesala kona yesi ya famille. Donc Bible moquère ba prière sur la série prière mkakufi c'était hier commissionnaire na bikene no zo akazi tutumbia una bergero sa na bile bo semaine mungo kenda kutoka na permanence sina ubisa dimanche analia lengi na tomo o api ko charger la ngana ya boto saka prière na neve o Richard ya ko charger la mama binasimi mtoka bia enza akome kuna baninga na ye ya ba comité ba makamu na bango wana mystique babi mengilo biso to luki ozomwana na te base dimanche amesengela ka makamba mwana esi ona na kile église kuna kutu nazozo mawaki oma makamu na biso asole mukero toketika biso babi makabo na barabara kaka bale oba na mikeba beta kezanga kwa kweli na mtu mbala moko lelo ka komani ko mtu ekuja tilelo akombola balipona kwa utaso 15 wese kama sujifo tilelo barabara kwa kombola wana ndio tulikorona kikutane mokili sana makambo. Amen. Ezera mibali misuba totambula bazoluka bayiba bana bati akoyera yulukuta mo osakarateka kwa iba okufyo ke ya kashbedini okufyo lo kolongo yozo mona mboka oyo batuli bale bazana moto mutu akwei mutu musulo konase ya moto esika nanyo choni chapela zozika me batukuna balosali. Amen. Mutu lokolonasi ya choni échappement abukali le batuli bazoita makopa. Amen. Misu nekale mona
Amen. 1 Pierre chapitre 4. A dit, soyez tout d'abord sage. Amen. Et la sagesse vaut mieux que les instruments de guerre. Maïle et l'équipe malamu ya kozade bundele tumba. Amen. Et la maison bundele tumba. Ngomwe bundele tumba. Libale bundele tumba. Mwasa bundele tumba. Mobala bundele tumba. Mwana bundele tumba. Musala filmongo. Makamuno voyage et bundele tumba. Mais Bible dit la sagesse maïle l'équipe de bonyoso wa. Sois sage. Moto na maïle amona mamusika. Ekanisa ya mutu amayele ekanisa kalolenge moko ya bien enasena kango tobandi na makambo ya nene ezoleka mutu na mayele azomona musika pe mayele wana ezotinda ye abomba maloba. Amen. Makobe bien balokotelaka Yesu Kristo mabanga Yesu asangani abomba maka kaya bogomba mayoboloba. Amen. Na mbongo no bombama na libala na yo bombama na bana na yo bombama na bavoyage no bombama na makamu no bombama. Amen. La sagesse maïle ça. Lakini wewe ni sois sobre. Donc kengele zala mutako kengele mutako kengele na manzela na yo na makamu no nyoso kengele aka bomu to ya kengele aka azaka mutoza kana boyebi asoka boyebi ya makamu ndenge zolekera loba. Amen. Amen. Père souvent bien afin de s'évader dans la prière. Donc aux amayele aux okengele ayemi posa la prière pour que ba prière mabe ya ndenge na ndenge sema na sena tampoyo elonga iyo na ngate loba. Amen. Alléluia. Bapia mabe elonga yo na ngai te. Sois sage. Zala bokende pe bondela oba complétoni mabongisa mabe ya ndenge na ndenge eye mpona kotia trouble la vie na yo. Tango yo za mayele oza kokengele oza kobondela nzambe akokita na libondele na yo akokangola yo. Soki malade ekolongwa, soki kokangama ekofungwama, oba prison baporte ya vie na yo ekangama akofongola yango. Soki esengelaki na mois de janvier opangolama eloboka monguna eyaki kotia epekiselo nzambe akolongola loboko yango. Soki eza na esika moko makambo na yo ebebaka nzambe akobongisa yango. Mpona nzala na priere nzambe asalaka makambo minene loba. Amen. Alléluia. Kasi Daniel azaka mayele. Kasi Daniel azaka kokengele. Suka nango alibonzaka na priere. Kama kamesela magana na priere ya Daniel. Miracle. Oye, sala magana libulo bankosi. Esela magana kama za kubondela loba. Amen. Yango zomona ke libonde li priere monguna asepela on soutient bonde ya mwana na nzambe yango na bana nzambe mingi mo mosambela ba fatigue moko yesi tu mikolo ba musuba tolala soka pandeli biso TV biso TV sokeli ya teki maswa anani maswako ale kaka na 29 sokeli na susu oyebi oye mayonnaise toboite otala kape era makambo ebele basuli bakola bateatre eza kopesa mayele oba mwana amonaki mwana mwasi moko basenteye akeyebisa mobali etala siko banda tozali na komi na zemi mwana mobali abinaki biso na famille na biso tobotaka te biso nyonso luka mobali mosusu mwana mwasi azebize ngana ebinanga mobali mosusu abi te biso tobotaka te eza tolie. Amen. Deba, et là maintenant quand tu peux retirer vous la main. Et même on a distraction té, on a pogné zéro quand on a canapé. Car on a quitté comme on a fait tout pas. Entre temps, va plaire ma maison seulement. Combien de vous avez cas, n'ingom quoi bandeke, il est 2h du matin, de quoi va toi aussi. Hein? Nia wana pale la fois quand on les escayosa.
les animaux spirituels. Alléluia. Oh, il va dire, avec Kotikati, il va faire Kotik d'abord. Mon désana makam. Y'a le moyen d'ensemble. L'amuka, esprit nayo et l'amuka. Oh, il va comme il compte la prière. Pour que Nzambe a kambola yo, Nzambe a changé situation nayo. Amen. Baba qui nous ketoni. Bando qui nous sommes à Balabala, à Balabala et comment y est, personne sait qu'à impôt. On doit couper. Alléluia. Il y a un ami bon, c'est la prière. Quand tu n'as pas compris, et tu as compris, tu as été sur Nazareth, comme à la Lélo. Tu vas se dire, tu es sur le petit, tu vas pas te faire le bon. Oh, ça y est, ça va, amen. En tout cas, on n'a pas compris, on n'a pas compris. Pas compris, on n'a pas compris. Tu vas se dire, tu vas te poser quand tu as bon de la 45 minutes. Je m'en ai compris. Oh, je vais d'autres. Nous avons révélé ma cabote de l'eau. Amen. Donc, on a fait mon ensemble. Le bon ensemble est encore. Je vais dire ma cabote. Amen. Quel est ce que ça dit?